Ensambu za Mfumu wetu Yesu Kristo, yezola kwa Nzambi wa seditu, ye untua dia mwanda velela, bika wakalanga yetu tuka kwa yele mvu, seye mwane mwanda velela. Amen. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Tolandaki mateyi na biso, tata pasteur ateyaki biso. Abandelaki na banzembo ya Bayuda, ake na mibeko, mikanda na ye ya suka, toyoki tobomba, tosalela mpo mokolo wana tobika. Ntango oyo tozali ezali ntango oyo tozosalela Tata Nzambe, oyo ye moko alobi ke toluka bokonzi ya likolo, manso nde tokozwa yango. Sikawa tozotonga Yelusalemi. Solo Yelusalemi ya sika. Ntango ya bayekoli babomaki bango nyonso, oyo atikalaka ezalaki Jean, oyo azalaki na boloko. Kuna nde Nkolo Yesu azakende kolakisa ye makambo mingi, kopesa ye makambo ezali mpe kozala na mokili. Ye asalaka 100 ans, awumelaka oyo bamosusu babomaka bango. Pouvoir Tata Nzambe to likambo ya Nkolo Yesu ebungaka bato na motu, pamba te mikanda oyo nyonso bayekoli bazalaki kokoma yango, batumbaka yango. Pouvoir echange ya toyokaka baprotestant bango nyonso bazalaki na nzela moko, me bamosusu babombaki Bible, babengami baprotestant nde basalaki Bible oyo totangaka, bamisioni, mpo na kolakisa ete makambo elongwe kuna ekomi epai mosusu. Place yango kasa ezali wapi? Awa na biso moko. Yango tozo kotonga lingomba ya sika. Nkolo Yesu alakisaki na Jean Yoane mokili ya sika, mboka ya sika, Yelusalemi ya sika. Po ntango Papa Kimbangu abandaki misala na ye le 5 avril na 0 heure, basololi na Tata Simon Kimbangu, kamba ekomi Yelusalemi ya sika. Mama Moyilo aza koyoka ntango Tata Kimbangu aza koloba. Ntango basilisaki, Mama Moyilo nde atunaki nani wana baza kosola na ye, aexplike ndenge yango ezalaki. Yango Mama Moyilo alobaki ete ndima, nakopesa yo maboko. Bamama kote wana soki bayoki bazalaka makasi. Mpona kala mwana mwasi bazalaki kotanga ye te. Koya ya Nkolo Yesu, ya Tata Simon Kimbangu, bamama sikoyo bayebana makasi. Biso nyonso fo kozala mwana botosi, surtout likambo oyo ya kotonga. Mbongo topesaka eza ya misala ya Tata Nzambe oyo totongaka. Kasi soki obebisi yango, ozwi lifuti ya mokili, kuna na likolo oza na eloko te. Yango tolobaka ke soki bopesi mbongo na bino, mosala emonana. Soki eza komonana te, lifuti ya likolo okozwa yango te, ya se yango nde oza komifuta yo moko. Nasengaka 3000 francs. Oui, bato nyonso batindaka, tomonaka yango, esali misala mingi. 10 dollars nazelaka mbongo ya nsinsani te. Mpo na kala ezalaki mbongo ya nsinsani le 6 avril, le 8 juillet, le 12 octobre esili na katikati. Soki crise ezali, Mpo ya kokende ezali te, mbongo ekoti na misala. Meme na Brazzaville tosengaki 3000 bato oyo bazalaki kotinda nkombo na bango eyebanaki presque mokili mobimba, eza na Europe, eza na Afrique, bipai mosusu ba non kimbanguiste mpe baza kopesa yango. Eza kotonga kunzuru yango wana tosengaka mpona koyebisa bino ete mbongo wana ezalaka ya papa te, esilisaka bamakambo nyonso. Tolobaka oui, 3000 ya papa, 10 $ ya papa, mais eh, eh, faut ekɔta na nzela ya misala. Biso tosalaka surprise. Sikoyo naza komonter eloko mosusu na Lutendele. Fonctionnement ekozala kuna ya misala oyo ezosalama kuna. Alors moyen tosombaka lisusu biloko ya basoso ekozala te. Biso moko tobanda kosala mpe koteka, toteki oyo ezali mpe bato bakolia bali. Ntango oyo ezali ntango tolingi kolakisa misala na lingomba ke toyebi place nyonso papa atikaki bilembo, toyebi yango. Lelo makambo mingi nayoki awa. Papa olobaki na biso, soki tour na yo ekoki, kaka place yo moto kosala yango. Misala eza minene ya minene. Lelo toyoki oyo toyoki le 6 avril, le 8 juillet tokoyoka oyo tokoyoka, mais tokokisa yango, tosalela yango mpo tozwa retard te. Mpona nini mingi toza na misala te? Tobengaka bavolontaire, mais mikolo ekoya, baplace toza kobongisa eza ya moto nyonso po asala. Alors mpona imprimerie, basali carte na bango, bacarte esili. Carte yango oyo elakisi ke ntango ekoki, motu nyonso awelela azwa carte na yaki mondimi. Toyokani eh? Ndenge baexpliquer ntina carte ya kimondimi na bamouvement mpe bacarte ezali, bambuta ezali po ete soki ozotambola na nzela, oza na carte na yo, leta ayebi ke oza kimbanguiste, ayebi ke mosala osalaka. Makambo nyonso wana faut eyebana, pamba te ya faux mpe ezalaka. Tolingi te bafuiti ezala susu. Tobanda komona makambo nyonso ebanda kosalama kaka na imprimerie, batricot tolataka, photo, tout ça, makambo nyonso kuna. Surprise moko mpe eza koya liboso. Hai, esengo, esengo ekozala, mais tokolobela yango sikoyo te. Kangaka motema. Papa ye moko mpe alobaka yango ke pai tozokende, soki eleki makasi ti nsani ekokita. Kasi oyo tozosala biso moko, yango ebanda kopesa biso mbongo. Toyokani mpe toyokani te. O bilanga oyo nini, ndenge tokomemela yango, ekosalisa biso na makambo mingi. Toza kotonga nano ngomba, tokozala na besoin mbongo. Biso moko tobanda kopesa oyo ekopesa biso bambongo. Lere esi ekei, oyo nazalaki nango yango wana. Tosilisi na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo. Amen. Iba twakubikelo moko, twatonda lusiku mbusu tutambuli kwa Tata Nzambi. Munkumbwa se ye mwana, tata mwana velela. Munkumbwa se ye mwana, ye tata mwana velela.